Balobi mwana mwindu oyo mwana mwindu le roi serpa sabotana. Eh, balobi bobeta mpenza maboko kote bovandi nayebi ke bana poto bana monde entier baotala biso nalobi miniti oyo balobi chaîne eza kaka moko mposo oseka kitoko babi chaîne eza kaka moko eza makambo tv eh, yango nde mpenza moto ezo renie soki oza na posa ya bagagi na biso oza na posa oseka bosabone ebele okimisa mwa biloko mona nzoto ça veut dire ke etalaka biso awa e bachaîne eza ebele mais eza kaka na moko oyo elakisaka banews ya bien. Eza makambo tv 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 bongo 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 ti bozongisa bongo. Lendi ma libala oyo mutele pardon nokende pa biso yo mobala ndeni banda obalanga okoka no makambo te sentiment ya mbeto opesanga te pwani sia eh, tokei tokei ko naotiko te mutele bino mbeto mobimba mobali mobimba kolala sentiment mwasi ozopesa te pwani obalanga nde ya pamba oyoka bilengi mira naoyoka yo osambwisa nga sikoyo mpenza na balabala nabaki na kosambwisa na balabala mpo eleki yeba kende na nakobeta yo te obetanga mpe te naza malade tokei kasi tokei tokei loba kosalisa yo vraiment nde motele yo eh, mobali mobima olalelaka kaka na mbetu santiment opesanga te bolingo sia nakokende Kita voix na yo. Nakoloba makasi mutele natala kita voix boni boye ko. Ozosisa nga mobali. Leka tokende. Leka tokende. Naza mobali na yo. Bongo naboya mobali na nga. Naboya yango. Mona olembi ya loba toza munoko. Osili. Okay. Mutele opesa atia ko tufula mepembe na ote. Na fibe pembe na mutele. Asimbaka pe. Leka tokende kuna. Sia. Libala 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 fwati. Leka tokende leka leka tokei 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 tokei. Ayebi eloko te. Eh, oloba lokola mbeto ofele. Tokei eza boye eza boye. Alo vie nanga ziko mbala. Euh, bakiso natindaki ekomi hein? Natindaki ya yo à part ya mama Emerance pe à part. Oui, bomela yango bino mibale mais ye ye amela ye moko yo mpe omela yo moko donc eza mosala moko. Ça va, merci. Ok. Mama mbangu te mtele. Naobela. Obe etali ngai, etali ngai. Bonjour ma Keningano. Oui, bonjour madame. Boni yo. Ah oui, ça va? Peye pa na mama. Ah merci. Opusana boye kasi. Musika boye ndenge. Longola moi te. Opusana. Chérie, nini? Ah nalinga bato ya déception te. Mutele. Etali nga te nga na ovanda akauka na moi. Solution, nga apesa solution. Ah soki epa na ye fo ozalaka na esengo. Traité. Mutele. Oui madame. Mama. Mama na epa na yo. Ah, oui. Mama solution. Okay. Mama bala mobali nanga balanga. Mama na mbeto eloko te. Mayobo. Mayobo na mbeto. Ata na sentiment te elenge epesamaka te fufu fufu sa otika mosala ye alali auti mosala ye alali mama naoki sango na yo mama kande na mwa mobali kande ngo mona mbinga na mama ye mina eloko te na mbeto pa na nga mama mille solution ezozwama donc moko kaka alali mama moko kaka alali mama seti eh. mama nika seti wana na mbetu ekendaka seti moke neti yo bona kopesa ta 11 eh mama pesa nasantira yango na mbetu wapa moseli wana vanda na solo mama mama avantage eza nini ndenge oye na mobali na yo donc ere na osela bino makambo na bino eka bokende lelo so bomeli yango maka bobanda kira ero par jour 3 fois ntongo midi pokwa donc nde boke bomeli ya midi oyo donc ti tokoma butu bomeli fiya na mbeto cheval eh! lapin solution eza awa lapin ayaki ningani namoni nde eza boye ya solo mpena ke naabela naakoka esu te mais nalingi nalingi nde naosala boye nde obi opesa nga bakisi Natikala lisusu te, nasalaka kaka chaque jour. Chaque nabi chaque jour. Na mosala na ndeke esu te. So nakoti kaka na sokoli boye libela. Papa na nga solution. Donc nga aza mama mille solution. Eh papa? Mama mille solution. Oyo bomela na papa na nga moko. Anga mona pesa première séance. Napesa bino première na banda bino na oyo. Première séance. Naomona mama solution makasi eza mpa na ye. Mama moi kisi na ndenge eza. Naomona mama na ngai. Donc oyo eza kunda mama. Kunda mama. Kunda mama. Seke eza pena ke ochumbo libulu. Okundi mama. Se kaka. Ah. Même ye moko akomata likolo te. Oh. Kunda mama. Sala ngo ngai bine mutele Nakunda ye. Akundaka ngai mama. Eh. Yo yo komi cimetière. Ya pomi te. Nakunda. Aja solution. Mama kiningani. Eh, oh, oh, oh. Mama mosusu abakisaka te. Mama kininga opesanga mpe ya pembe. Oyo wana. Babenga yango tombo. Wana tombo. Tombo. Nakundi atie mabele ale. Naye na tombo tombe. Oyo babenga tombe. Natie. Eh. Asala ba jete. Naza mama kiningani. Pianga tombe. Le gars Gérard ya Kapela. Joël, papa na Jordi. Bango nyonso bayaka chez nga. Mela mela vraiment mutele na ngai. Ozonga vraiment. Oyoki yango hein? Oh oh, oh sala. Oyo. Oyo sukali sukali. Sukali, vraiment pesa nga na posa nyonso, pesa nga sukali sukali. Ah, ngai ye mama kinyengano. Napesa osi na rinse hein? Oh sukali sukali. Eh, oh sukali sukali. Donc oyo mpenza ko, donc yango nde moto epesaka sentiment elengi wana ewutaka na oyo. C'est bon hein? Mama, nazosalela mobali na yo kisi. Salela ngai ye. Ndenge oza oza na kati ya osi. Seke na mbeto. Okoza desi lisusu. Kitoko. Sela sakana nga na mbeto. Eh. Bana nga, nazwa deception azalaka te. Yanga nyonso na Mutele. Mutele. Oboni nango. Mais kisi na nini ezosala mosala? Ah, kisi eza mosala. Nayebi ete te mama kisi eza mosala. C'est-à-dire kisi yango. Une pour une place. Oh! Mutele! Obongo mama desa yango boye? Obela kimia ndeni mobela yango. Ah mutele boye nini yango vraiment mama osala? Eh mama mekisaka pardon nayoka po mobela yango komi ndeni yango vraiment mama. Ate mekisaka na ndambo mama. Ah zela. Tozali na posa ye nde na mabika. Te mama mutele! Mutele! Mama pesa nga nga meka non pardon. Pesa nga mobela nga boye te te mama. Mwana nga yo na ndako. Nga za mama kinyengano ti balakisi ba balakisi. Namela nameka nameka yo moni mobela ya komosala vraiment. Nga na traita bato. Pesa nga nameka pesa ngai. Mutele. Ah. Oh. Attention papa malembe malembe misala ekomonana kuna awa papa malembe. Nyengano. Nyengano. Olelole. Oluki makambo okomona ngole. Oluki makambo okomona ngole. Apesa komi. Ta bino bimela melo. Basi bakobomisa bino. Basi babomisa bino. Tala siko nzela nzela kaka. Bimela mela petit. Tala. Omoni sikoyo. Wapi? Bonjour hein. Oh, bonjour papa. Maman. Oyebi jeune garçon? Oui, nayebi. Maman, kisi nango pesi. Hein? Nga naza mama kinyengano. Donc nga nasalaka ba jete, nga na traitaka ya solo. Ah, ah, Mama, nalobi yo ye azali na problème apota libomo ayosalela ye kisi sikoyo kisi yango opesi ye tala banda na ndako banda ekobina nzela nzela mama yango bato baobina bina eh, papa olingi okende wapi olingi okende wapi a na ndako na nga nakotisaka oyo azalaka singleton nde amekaka mpa na nga moko mama nalobi yo ye na mwasi na yo okotani mama bakisi oyo nde baomela oyo bango baomela nde yo tosaleli bango yango emesa bango boye me baza babolole ba babolole bango ba babolole mais eza kisi oyo bango baye na traite bango eh. na traite bango nasalisi bango nde baza baza esi na maladi te basi na bango oke oke ah, ba babolole bana maladi ya solo mekisanga nano ah, yo mpe omeka bino boa mibali oka mibali komela to namekisa yo mpo yo mpe kotraite yo oza mpe maladi me nga so etraite nga esalanga boye te esala yo esala boye ah. ok esala boye te merci yaka papa ya komela kisi oyo kaka oyo omeli apota libumu nde esala papa yo omeli kisi apota libumu bango nyonso ah bwa babolola mibali kisi oyo babengaka yango lapin wapi lapin eh. bakisi na nga ezali kunda mama kunda mama esala nani kunda mama donc mama ozalaka na se yo nalobi toujours na mama mwana na opesa kisi wana ye makambo abasi ayebi te ayebi mwasi adeklare oui mwasi adeklare yango ayebana maladi mekisa ngai oyo aye na mwasi na ye eh. bango mpe ndenge mo mobali abetaka moko alali donc akoka ye pesa nga nano namela eza mpe ya ye moke awa pesa nga nano namela oyo aza maladi mama na ngai eza kunda mama na tombo tombo mpe eza oui tombo eza donc ekotie mama pesa na kunda pesa na kunda pesa na kunda we kunda eh. nga moni na bona me nakunda so opesi nga tombo eh, opesi nga esu croix eh. nakundi ye natie tombo natie esu croix aventure te mpe nde eza boye ko opesi nga croix hmm. nde eza boye wana na mibomi nga moko na mikundi natie tombo croix mais okenda posa na sa mabele hmm? okenda posa mama sikoyo oyo so sikoyo oza mwasi te hmm? ah mama kinyengano mhm. mama bameka pa na nga eh, mama malembe malembe eh, eh, kasi oyo baki bakoka te obaki bango baa bayuma oyo oza nani malembe Mama bososoka mwasi te mama. Bo bayaka sende to bameka pa na nga boko malembe. Pa na nga zela pa na malembe. Bameka pa na nga moza. Mama yo yo mo toza mwasi. Mama pesa nga sikoyo tombo. Na mela deja. Bongo fuma mama. Omela na kati nyonso. Na kati. Eh mama eh. Yaya. Mama eh. Nakota. Nakota mama. Kota. Eza ndako na nga kota.